Église kimbangiste est menacée na ba kimbangistour. Est menacée na ba infiltré. Est menacée na ba miyibi na ba ndoki. Ba soi-disant ba kimbangiste. De mbakanze momoko na minoko. Posa to benga tata simoko kimbangu nzambe. Mais na mitema tuzana ba dossier ya masomo. Yo simbati. Bible kuta tika kezo créer biso problème. Na Bible kaka tika biso kuna bazo te ya batu bazo kokate ko lo ba tata simoko kimbangu nzambe. Bazo kokangote. Mais qu'est-ce que tu as tant la katikati ya batu na kata wenze. Et si bango bo matabo kita simoko kimbangu nzambe. Et puis na démontrer moi 3-4 na ina ba. Hein? Moi 3-4 na ina ba. Yo hotel melanga kuna koyo kote na kenda hotel melanga te. Abi soki bino ba Congo bofingi mutabandundu bofingi grand frère na bino. Soki bino ba tabandundu bofingi mu Congo bofingi leki na bi na bino. Hein? Mais siko yebisanga. Siko yebisanga siko donc na leki. Na mukolo na nazo finga muninga. Leki ndazo ko mépriser muninga. Est-ce que tu comprends? To sala kata vérité. Soki un député a sali campagne a dépensé bambongo. A kiti na babaz. A lobby. Tant qu'à bazo benga boy. Soka bimi to mwana pike crise. Mais soka bimi a sali nini. A sepeli. Wane sa grâce te. A luki. Donc ndenga luki angwa ko yiba. A ko kosa, a ko loka. Ndo moni bazo kokate. Batu mingo mono ko. Balinga atata simo ki mongi anganite. Parce que bango ba mwana. Bazo lingete. C'est pourquoi moni bazo de. Bazo ko détruire. So ya solo bato ba ibi tata Simon Kimbangu. So ba lebi mukili mobimbo zo mono yo. Il connaît pas tata Simon Kimbangu. Mukileze ya tata Simon Kimbangu na epsa kiyo. Tango bakati si bakende ko benga maître croqué. Papa denga na mtatinda ki papa. Papa Jean Kalamvui la na papa Thomas Lukao. Bake zo maître croqué. Bato tu zo mono mutu azalate. Ba innocent pas même un projet ki ba ozala. Hein? Mais lupanga papa Simon Kimbangu. Signé par papa Dengenda. Hein? T'es la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. T'es pas sûr que la voix du peuple est la voix de Dieu. Tout chemin mène en kamba. Kasi, papa, lobi bien abi Simba Simba. Bon Simba place musu ba Simba raté. Même quand téléphone na yo. So koti bikota ko toko bloka ngo. Balandi à www.comontmontv.com et Zavrabiso SMOM et Solito Kotina Banda Kumabino Soki Tokoti partout au Bozalakawan en Afrique, Europe, Amérique, Pena Asie, Pena Océanie, et Neka Kabalubara, Tika Baponami Basa la Tikete Bayenge Beni. Basepela mokolo yango wana yango wana tulinga toujours kobimisa masolo oya bonzambe kwa kaka wana pembeni ya koyeba yango eutu wapi nani aena yango nani alinga bimisa yango nani alinga experimenter yango na bosolo nyonso tweza linga babino ndeko Jansi Makesa na sima ya kamera na zuli sungi ya ndeko Levi Kawita lelo na zalibo yelisusu na papa kiese pona kosola masolo ya bonzambe neka tulobara masolo yango wana toujours pembeni ya koloba verite ya masolo yango nani ayekotia trouble na trône ya nzambe nani alinga kotisa yango batu wane sengilika kabazala to bazala lisusu te eske nzambe pa sengeli na batu wana bazala voilà toute autorité vient de Dieu nazali bwena papa kese mbote non papa kese mbote papa Jansi Makesa bonio te moi ki mia ezana ngolu na kombona tata Simon Kimbangu kyangani. Ah, tumoni yo pembe bweme kaso bungi tro na kaya na bandeko baza ko mitu na tro papa kese ake wapi papa kese limwe papa kese telefone ezo lekate eza nini donc ba derangement par si par la na landa ki medecin moko na interieur po na operasyon po na na deka fo ba opere hernina na appendis nde yomoni na meke ko bunga kamwa muke wana me na ideologie toujours ya SKK voilà.
ata mukolo moko yotika la simate siko yo santé nzo na nga bon terme te na mouvement bon terme te po awa il faut na ko opération je crois bien mardi si nzambe a bongisi. Alors papa qui est bandeurope baza ko tuna trop on a livre livre ti lelo vraiment baza na ngo besoin makasi alors balingi vraiment bazo azo yango batanga tanga ngo pona savoir ba kisamo livre na imprimerie o to bandaka ko sala yango responsable oyo ya imprimerie tanga mona kakaka page de garde que Simon Kimbangu le véritable père de Jésus-Christ aboya ka musala wane salima na maison na ye azungi selaka ngambongo na babiloko nyoso nde na changer ki place awande basala ki exemplaire de Jeza na bandi na décembre si tout va bien to pesa date to bimisa officiellement abo yango ndenge nini papa kese donc aza ko imposer yo changer na yo ya lobby Simon Kimbangu ya ko autoriser te na librairie na ye imprimerie na ye ba imprimer loko oyo et pesa Simon Kimbangu Valère boko maboya ki c'est pourquoi pratika ki atika la bongo. Voilà papa kese toute autorité vient de Dieu alors ba union surtout oyo ba konzi ya mboka ya ba mangomba union surtout wana kaka uta ke pa nzambe te toute autorité vient de Dieu te toute autorité somme uta sali campagne a dépassé mbongo par exemple po ba voter akoma député songolo pakala asombi ango kosomba euti na nzambe te wana ya sombi wana nenga campagne kasi asombi te mais bien sûr na nenga campagne bon tant batu pe balinga kaye ba bi la voix du peuple c'est la voix de Dieu te la voix du peuple c'est la voix de Dieu te parce que la voix du peuple est la voix de Dieu tout chemin mène en kamba soki la voix du peuple à la voix de Dieu le tribunal na procès à Jésus-Christ batu tout balinga ki balo ba Jésus-Christ roi parce que tant que Jésus-Christ est qui pour azala roi ya batu batu baboya ki donc bandaka batu baboya pour voir etikala les susu na maboko ya batu te etikala susu ça veut donc nzamba jirango lisute et donc tant que bazolo ba toute autorité vient de Dieu oyo nzamba pesi pona ki Congo to lobi ki nganga c'est moi ki mfumu tout moi ça veut dire tika ba pesa yo komizuilate mais soki o mizuili toute autorité vient de Dieu te. Ndenge toke na biso na élection boye les autorités nion surtout pouvoir wana uta ke pa nzambe te. Te uta pa nzambe te. Wana c'est la démocratie. Wana c'est la démocratie. Or que faut toujours na théocratie. Wana c'est la démocratie et ça voix ya bato. Bato nde basali pour ba izir. Donc wana ça izir passion. D'abord muto soka muta bandoko soka muta comme déjà politicien il commençait à menacer nzambe. Ça veut donc c'est l'izir passion du pouvoir. Parce que muto faut azela. Ba pesa ye. On monne loko bazo benga grâce. So mutu atangi classe apimi diplôme za gracité pour asombi ngona osomba on comprend hein mutu asombi ba syllabus il devient un licencié na science moko boye za gracité asombi ngona osomba pour a dépasser mbo mayela osomba OK mais ce yoka siko grâce wa bela di opai un mécanicien il était assis sans problème a dû eloko yeli et dominer bateau ba somba ki diplôme parce que bateau tout basa ba licencié même na université même ba grand professeur emina mais wa bela di pa atika eloko hein yango ba bengi grâce a satanda ki na yango te nzamba pesi yango yango ba bengi grâce o comprendre donc grâce ba somba yango te ezé loko oyo e bemelio boye mais salaté a papa ke solo baka ke muto yo azana grâce eza muto o azako respecter neuf fruits de l'esprit saint. OK. C'est comme nana zo respecter neuf fruits de l'esprit saint. Po bato tozo mona miyibi. O tozo mona bandoki. Na ebisio muyibi alongwe na cité. Alobite nga tuka na tiki muyibi na bongwani. Aye na église. Tango aye na église akuti ba vrai ba miyibi. Koleka ba miyibi atike na église. Confusion. Oh. Moi c'est osala ki ndumba na cité tango ki matei a bongwani. Aye na église. Po akota na église po atika kindumba akuti ba mama na bandumba na kati église confusion ça veut dire na Matthieu chapitre 4 verset 1 jusqu'à 4 tant au Satan alinga meka Jésus-Christ na beko wana 40 jours hein tant a tourné soki aux amo na nzambe soki soki liboso ça veut dire yeba ki ete tokiti na sekuna balobi Satan a presbita ki na temple ya Jérusalem a du kiti ya liboso pona ko gérer makambu ya nzambe.
ça veut dire l'usurpation. Il a usurpé pouvoir. Ma paix si yango paix. Tant à Dieu yango, il commence à détruire. Abandon détruire l'ISE. Vous comprendre. Yango moni Matthieu, dans Matthieu 24, 15. Balobiso moni désordre. Abomination au prophète Daniel. A l'oba qui côté na kata lié saint. Boué bake, danger, mais bino batou bozo tanga. Bokeba. Vous comprendre. Mais kasi na balié saint, tout tanga la Bible. Mais comment ka trouble zalika, ka désordre zalika. Kasi, papa, l'obi bien abi simba simba. Bon, simba place moussou ba simba rate. Même quand téléphone na yo. So koti bi kota kota ko bloka mo. O bloka mo pe komi fo ke non on ordinateur. Si kota on a minute yo batou wana, ba bloke deja système komi ka. Car qu'elle faut ordinateur parce que bah miibi bah comprendre que bah bloquer si système bango moko elle biloba lobeyi on comprend na kala batu bachaki conf batu Moïse mutanda gérer bango mais Moïse soit que panzamba ju maloba ayeli bango balobi ah pourquoi kaka yo Moïse bisote Moïse aka yebisi nzambi wana na Exode chapitre 20 squab allez Exode chapitre 20 verset 18 hein? Mais Moïse a l'obini. Aïe, si nous avons dit, tu as dit, tu as dit, oh, yo, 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 papa, pèse message, ba yebisa bandimi, bandi babite, biso moko foto mona. Biso moko foto mona. Biso moko pe, to mona ki yango. Mais tant ou to kendaki. Mais ban Israël, ils étaient pris dans balobi Moïse. Tika aïe, bisa yo, po yo, o yebisa, biso to bik. Mais biso to lobite, biso to bibi, biso moko foto mona, ki mona meso. Mais papa, de nga lobi, qui vivra? Vera. Est-ce que les Kambongo to komona to yebi ngote? Obi, yeba kaka bazo yebiso ke no keba. Mais les Kambongo bazo kebiso yebi ngote. Mais faut ça na danger na motema. Mais mutu bazo yebisa keba danger zali. Mais muta mondi ngote. Mais papa lobi ki kengem pa di la. Ça veut dire mutu tala. Ba tu bingo monoko. Balinga tata simoki mon kyanganite. Parce que bango ba monanga. Bazo lingete. C'est pourquoi moni bazo de bazo ko détruire. So ya solo bato ba yebi tata Simon Kimbangu. So ba lebi mukini mobimbo zo monoyo. Il connaît pas tata Simon Kimbangu. Peut-être so ki donc tout ça parce que ba biso toza vraiment ba parmi ba disciples vraiment tata Simon Kimbangu. Parce que ta mo resaté. Nga kuta bato ba vandite. Il faut enchaîner là. Na yebisa ki au plus de 100. Plus de 100 bandimi. Oyo to kota na lingomba lelo. Plus de 100 bandimi. Na yebisa yo so batu ba monaki ke nzamba yaki awa me bango tout baza asi parce que les neuf fruits de l'esprit ils a awa mutongo nani tata Simon Kimbangu kyangani mais papa ke se tous on non loko oyo mais pourquoi Congo ezali menacé pourquoi église kimbangiste ezali menacé église kimbangiste ezali menacé na ba kimbangistu ezali menacé na ba infiltré ezali menacé na ba miyibi na ba ndoki ba soi disant ba kimbangiste mais papa Diangenda il avait bien parlé que ba kimbangiste baza libanda so ki ta eko ki ba kusala nini ba koyangana mema mutu moko na nkamba komo na eka kakule Omer hein ba lingolo ngole musala na lobi musala na yete mais tango tokenda ne na nkamba to komane boye na nkamba amona papa na musika hein? Tanka amona papa boye abi papa Kester na si solution ngalbi se oh toke abi na opesa sombote tenga mna memaki na mutu katozonga ngala pse ho papa alibi na ngai tika yo yebite metangu to koma to bando zonga to komi na gombe matadi babengiye na minitso ba nomeo directeur ba nome me na ibise nenge ba nomeo fo zongi sa mitanu ya zomi donc abrama pesa ki apesa ti ale tangu komi menasa bando ya sugo ya pana ngai na pse kako yo zoki yango wana donc comprendre ça veut talana no qualité ya mutu wana Amonika papa boy na misu andimi. Eh? Ndeti ngana za awa ngai kester. So na kina nkamba. Na sila na akana kilongo. Na sila na akana kilongo. Wana seke za politiki na yo. Ebale na ebisa kiyo ebale. Soko vandine pembeni kwa komise kamaradi. Bana Israel babi Moise asuka kaka kuna to yo kayo. Biso don to ndime a traveri yo. Me bino bolobi te. Kizolele mona meso. Ndenge pe batuba mona na misu. Baza pe na makamuna bango. Je te dis la vérité. Nga papa na kendaka ko pesa mbote. Na pesi mbote. Suki na zana titani na pesi mbote papa. Mais si y a un problème. Moi si na ngai lisu ne kufaki. Lisu ya gauche.
et donc au cataracte beta qui en toke ne nkamba papa lobi ah boke na yanda ngale c'était papa yanda kaka ndengo vandi wana yanda yango mai wana kake kusisi papa lobi eh ya solo ngale c'est papa kaka mai oyo simbi oyo ekubiki sai donc maram soeza nango kondima kaka papa lobi ah ya solo eh ti abima nkamba mela ki cité a chapelle kolona yanda te liso zonga cataracte tout est là. Voilà, si papa qui se répond à mon cas, si au ya Congo, au répondre à été à mon abbé, pourquoi Congo Oyo est allé menacer, y compris l'église qui m'angiste. Congo est menacé pourquoi? Congo est menacé naba noir par accident. Hein? Bamindele bazo menacé Congo Oyo grâce à ba noir. Na Otolanda, na écran dernier, mais awa, bazo wakize Donald Trump. Hein? La trois motifs. Voilà. Hein? Il y a corruption, la criminalité, la immortalité. Est-ce que biso to lobeli yango? Mais le président Mobutu avait annoncé qui bamindele baya na Nord Kivu kuna batia président ya mundele. Mais si ezala ki ba noir, ba sala kango na bamindele, balinge ba jouer quelqu'un de mauvais goût, détraqué mental. Voilà. Hein? Mais ce qu'il y a trompe battu bazo le belaté. Mais si ndenge kaka toza ata président qui seke président Félix Tshisekedi moi gaf ba mindele ba bandi ko lobela biso na ba mindele na rien à voir et pe mundela botama mais mutu mwindu asalema parce que la première personne mutu mwindu abima mu kolomba la moko mbula na bimela wana tu bien oté atima ba mu kolo mutu mwindu mais on a dit mutu mwindu à partir ya boyoka ni nae ezalité ya ngwana kasi mais siko mundele abotama ki Mundela botama. Mutu mwindu nda bota mundele parce que mundela bima mukolote. Mundela uta bébé. Vous comprenez? Omoni place nini oyo za danger ya biso. Na yebisa okaka, omonaka, Jésus Christ alobi vous connaîtrez la vérité et la vérité vous rend libre. Vous rend libre. Kaka mukolo ba noir. Ba ko comprendre que tata Simo Kimbangu, c'est lui numéro 1. Ya planète Terre na ba Mars. Hein? Là wana la vérité vous rend libre. Oh. Mais dès que quelqu'un vient nous comprendre. Mais tu as compris que comprendre, tu as compris bien. Mais alors, ceux qui ont pratiqué vision a été, yangonde peut-être. Quatre non. D'abord, tu es banal. Tu es banal. Sans même au moment où on a gagné token d'argent, tu es embarrassé, momoko, naminoko, pour ça tu benga tata simo kimba unzambi. Mais na mitema, tu as un dossier à masomo. Et aussi mbati. Tu comprends? Et aussi mbati. Parce que Nzambaza juste. Naipse ki omko mususu awa. Adana Eve mundele basumoki. Kaya bomi Abel mundele asumoki. Tour de Babel mundele basumoki. Jida ateki Jésus-Christ mundele basumoki. Siko bo mutu mwenda zupinition ndene. Mutu mwenda zupinition ndenge nini? Po Nzambaza juste. Alobi akufuta mutu na ndenge ya sali. Ça veut dire mundele. Donc mutu mwindu nde mutazala auteur parce que Moïse abota mi na Afrique. Akoli en Afrique. Ako Philippe en Afrique. Moïse a kunda manazite. Quelle histoire? Bala ki sa tombo. Yango na yebisa ki yo la fois passée. Na yebisa ki yo bien la fois passée. Tous les saints de la Bible, ils étaient tous des noirs. C'est depuis la création de la terre. Mundele na kota likolote. Comme on est nani. Comme on est nani. Ah. Papa Kese, toute autorité vient de Dieu. To lobelelo komoko. Papa Diangenda Azui Kasavubu Atewana comme président. Selon ma histoire de Toyoka, Mobutu aye apesi témoignage mokolo oyo akor ya papa Diangenda yaka na Kinshasa oyo bandeko ya masina babambaka ngo mabanga alobie ke mutu oyo atin aibisaka nga ke na kokoma moto monene e lelo nga na za président de la République na confirma maloba nae parole prophétique nae sukaka wana omoni tango toke na banza ngongo papa lobi totombola maboko totombola ki maboko c'est ça l'autorité de Dieu parce que nous toza na temps vérité c'est ta vérité folo ba vérité tina ni bo tombola pe maboko pour vérité rendre absolu. Papa lobi sobino bo voter te suki osani. E voter. Hein? Batu balobi te. Mais ba mona ki mona mesu. Oyo donc on zamba lobi. Balobi okave.
o nzamba kana yosani bino balobi te to sala ya biso nde ba iko pona data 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 ancien gouverneur à Gochev pour gérer ban Israël na puissance à Moïse ni ne yaki fausseté maikari basangisa bakisi pour basala ya bango hein moki leze atata simo kimbango na epsa kiyo tango bakati si bakende ko benga maître croquet papa dengen na mtatinda ki papa papa Jean Kalamvu il na papa Thomas Lukao bakezo maître croquet bato tout ozo mono mutu azalate ba innocent pas même un projet ke ba ozala hein mais lupanga papa simo kimbango signé par papa dengen hein bato ba oli biloko mbwa hein cette parcelle oki nani wera na miziki nene natangi kombo na ye wera de la forêt azamutu quand même il faut tanga ka kombo alobi cette parcelle n'est pas à vendre wokolo na ngwazali tata Simon Kimbango mais alors siko yo ndandenge to kike eza un peu à vendre bakabolango na biteni misatu na volonté na bango donc locataire il devient responsable mais le propriétaire est là le propriétaire c'est papa papa Simon Kimbango propriétaire aza yango na ebisi yo toute autorité vient de Dieu. Oh, yonzamba pesi. Ce qui est un député a sali campagne a dépensé bambongo. A kiti na babaze. A lobby. Lobby. Tant kaka bazo benga boy. Soka bimi to mwana pike crise. Mais soka bimi a sali nini. A sepeli. Wane sa grâce te. A luki. Donc, ndenga luki ango ako iba. Ako kosa, ako loka. Ndo mouni bazo kokate. Ba kokate. Voilà papa qui est mais tribalisme pourquoi na kati ya trône ya Nzambe et tribalisme pourquoi na kati ya mboka Congo tribalisme na kati ya trône ya Nzambe tribalisme ouais na kati ya mboka Nzambe ouais. Mboka Nzambe za munene cité nan oh mais ka cité te tolo ba trône hein tolo bi trône trône wapi kasi satana akendaki te toza clair Nzambe ABC a se soumettre devant fils ya bona e wana daiza ki mo mwaka kana e non yo solo bela le passé to futur et to présent oh to lo bela nyo soto te nyo soto nani na psolo ko moko boy nkamba la première personne oyo azala le chef du village il était mosuku babenga ki fumu mvula mais bango ba changer babengi mvuti ce n'est pas mvuti c'est fumu mvula hein c'est lui azala ki chef du village bisingombe ce sont des revenants babengi bango ba mingi zila po ba utaki ba ye nenga babenga ka bayaka ça veut dire bisi ngombe ça veut dire ba ye wana vraiment ya solo oso comprendre ba ye ba utaki wapi bango ba uti na clan na tona dia lukeni et formenti nouen. Batabandundu bauti na tona dia tiala. Hein? Ancêtre. Un ancêtre moussouku. Qui s'appela Lukeni. Hein? Un ancêtre moussouku. Yana klalu. Au moins, on a balobi Mama Kengi. C'est lui le maire du roi. Hein? De clan Lukeni. Hein? Un ancêtre moussouku. Parce que le Mbanzakongo. Tant que papa d'angé n'a qu'un Mbanzakongo. Na bambuta oyo bato bazaba musicien afaki ya kala bayebi bakuta bayaka mibale na mbanza Kongo vet na bando bisho shiko biloko eh okay bakuti bayaka mibale na mbanza Kongo bayiko bayi papa to moni bayaka mibale papa ngenda zongi atuni bango bino no stubozawa na nazamu yaka papa mukula pekepeka lobingai okay comme ezayo solo lana na bato bato na babeti masolo papa tuni ozoyo kalobi na yo kite ezalaka na musicien moko ya faki ya musuku abi papa nga na zoyoka bato wana tango basolo le sila expliquer papa ngenda bato wana bazwa musuni ya mpakasa bapesa muyaka wana baepse lia musuni ya mpakasa oyo yo moko papa ngenda bi ko pesa pe mutu te diaka yo moko l'histoire wana toko mango toko mango na ko mango toko mango na ko mango poka ka appui ouais faut bato batanga ngo poka ka appui ezate me tango suko papa ngenda lebe moni bato mi bale bino bomoni awa botiki bango na kisasa na ebeke botika bango c'était Kalumbwa Victor na Edouard Mukoko tata ya Mukoko Edouard o yabandi na bongolo ndeko yaba yaka nde Mukoko Edouard ta papa Mukoko Edouard o yazalaka sie lokala azalaka chef basio la bandaka otambola liboso so donc bazo kozwa
tintani hein oyo mwana ne matie mokoko OK tata na ye OK dape to yamba na emission ah papa matie mokoko asala ka pe pasteur yangaba avant akufa voilà. Hein bango papa danga ndabi bato mi bale botiki bango kuna oyo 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 kalumba Victor oyo Edouard mokoko hein baye metango bauta kana mbanza Congo soso bazwaka kendaka wapi soso bazwaka bapesaka ngo papa Kosi André un musuku de bindungi nakata masimanimba l'histoire bozolo bate pourquoi hein mais papa danga ndatanga tanga na Foncobert na Mariano na Simba 37 abiso ki bino ba Congo bofingi mutabandundu bofingi grand frère na bino soki bino batabandundu bofingi mu Congo bofingi leki na bi na bino hein mais siko yebisanga siko yebisanga siko donc na leki na mukolo na nazo finga muninga leki ndazo ko mépriser muninga est-ce que tu comprends to sala kata vérité OK vérité ne yango na tonte moi je suis chercheur indépendant na kota na centre d'accueil nazo bi maboy batu balandanga bayebisanga keba yo nengozo menacé groupe wana 26 boko la bana bakebisanga ba vous comprendre hein hein banani bakebisanga non banani pe menacé groupe à 26 té mais soki côté na biso kuna ko ça j'étais dans épé na za dona ba document na za na ba document oyo épé na ko transparent ona na kamba na za na ba document na yeb sa yo batu bazo pousa na pene pene nzambe na lukuta yebi nzambe té batikata bayenge beni basepela sikoyo tangu mtu alobite ngai na zaki mtu na masumu mtu na ndoki mtu na mbindo na ye na pembeni ya nzambe na toni ya nzambe oleke nakuta napenda base parce que na bible lobike ningomba oyo bino bovandi bato tangu bakobongwa na baya okuta bino nde base pote babo ba bazwa comportement na bino base mais ayeko kuta kaka bato ya lolenge lokola ye satan a precipita ki mache 4 te et à 4 Satan a précipité qui Exode chapitre 20 de 18 hein donc il tient assez batouana basala qui bloque front commun pour baya ko baby sa temple mais alobi nenge bozo baby sango bokeba yé pa lobi ki kenge mpadila mwana benda papa de ngenda lobi ba ki mangiste mingi bazali banda mikole ko yaba ko yakokota bino bolia bomela metaiza ba français balobi chaque chose en son temps to yembinze mona ki Congo lo dia lo noa lo vanga malu zolele diambu yentangwandi taiza to mona bango lisute bana Israel tango bakoti tango bakati mer rouge be égyptien bakoti na kati tango be égyptien bakoti babanga kina bashar na ba armes sophistiquées habse bango bota la bango ko ta la suka tango bisa beta inzete tout le tikala bendis archéologique hein to zo domoni batwana no somoni ona bazo sakana bazo bebisa bazo sakana na église mais moment ou bientôt là c'est clair bientôt la cercle mais comment ta si to zo ta la bango ko ta la suka omoni ndenge to zo mona na boko mona na suka to le kate papa tata Simon Kimbangu je te dis la vérité. C'est notre Dieu, Dieu de l'univers. C'est lui qui a envoyé Jésus-Christ. C'est Jésus-Christ. C'est le fils propre de Tata Simon Kimbangu. Non, mais Tata Loa, tant qu'on carre dans la présentation, hein? Non, ben ça va grémina, hein? Non, qui n'en campe, on a lavé maï 3 jours. Non, mon papa, hein? Non, si la naga na mozole, elote. Na moni makambo yo soki papa Kimbangu atikaka elobalango papa diangenda soki atikaka ba million me kasi makambo soso ngeza la me chance kuta atikaka bible kuta atikaka zo créer le biso problème na bible kaka atikaka biso kuna bazo te ya bato bazo kokate ko lobake tata Simon Kimbangu nzambe bazo kokangote mais kestera ozo attend na katikati ya batu na kata wenze FC bango bo mataboki ta Simon Kimbangu nzambe et pe na démontrer moi 3 4 na ina bango hein moi 3 4 na ina bango yo hotel melanga kuna ko kote na kenda hotel melanga te comprendre hein tata Simon Kimbangu kyangani père de Jésus-Christ Di Solomon boy merci na obetel solana sima pardon tozo singa ba soutien na bino ba contribution na bino na studio Congo Kimbangu
Eko sala biso vraiment kitoko mingi toko travailler vraiment na professionnalisme yo mutu oyo nzambe asimbi yo a tout motema na yo aningi siyo esprit noye sali kati na yo po na mosala oyo vraiment to singa vraiment participation eza vraiment important makasi na studio Congo Kimbangu papa kese wana ki songi songe toke na yoti na mutu ke oluba ke bele bande bande tisuka me elo mona bosa na ina tuna ke otemi na otu na yo ango awa we bisabiso na bato ba landa yo na ka ndeko moka pesa ke réponse ezalaine ndeko wana apisenga félicitations pour na contribution parce que na bi moi si ya ndumba akimi na cité aye abongwani aye na lingomba po atika ke ndumba me akuti ba dernier de bandumba bato atala okuta tikele na cité bazaki ya moke suka ya véritable nda kuti ba ona église moyibi abilero na oyiba souté ba ipsinga tata simo kimbangu nzambi aye na église akuti vrai moyibi kaka mtu abanda ote ya bato a regretter o comprendre siko to kimela confusion siko yekoti siko reto kimela pa ya bato to kimela sou pa bato te foto kimela pa na ye moko nzambi tata simo kimbangu kyangani. Il y a un moment où on attend que l'évangile n'a pas de voiture. Alors, félicitations. Papa, j'ai dit, nous avons un peu de temps. Nous avons un parcours, nous avons un peu de temps. Nous avons un peu de temps. Nous avons un peu de Bible. Nous avons un peu de temps. Nous avons un peu de temps. Nous avons un peu de pourquoi de dire Simon Kimbangu, c'est lui le père de Jésus-Christ. Et pourquoi dire notre père en camp. Et pourquoi dire Simon Kimbangu, maître de l'univers? On m'a dit menace. Hello, t'es. Là, ça va bien, hello, t'es. Tata Simon Kimbangu, il est. Donc, c'est lui qui est, qui était et qui vient. C'est Tata Simon Kimbangu qui a gagné. Moi, je connais Tata Simon Kimbangu. Plus que Batu Bélé. Nazoué Sabino, moi, je connais Tata Simon Kimbangu. Ça n'a tout à tout. Yango. Tata Simon Kimbangu. Ba biso beta bozo nga sima donc faut beta mukongo. Na beti boy na za sur place. Wana za théorie na bango. Moni batu balobaka maye kenda boye pour zanga ki conseil hein. Té maye kenda ki boye pour servir mes éthiopiens et ke boye c'est ba tanzanien et ke boye donc et servir donc et kenda ki pour servir batu na kwena bango. Kenda ki servir batu na kwena bango. Ndeti awa to vandi awa. Papa Simon Kimbangu il est en kamba. Hein? Mais aye awa à travers ngana yo pour te passer bato message. O comprendre nga. Pour te passer bato message. Na ebisi église, ils a place ya paix. Mais église, ils a place ba miyibi ba ko vanda. Ba du place à liboso. Yo so yena vérité ba o barre. Donc c'était prévu que ebiso to wel sa avant mais ba onzo ande daba wel. O moni. Nga sala ki seta maneke et dans le temps que ça paye. Kuna to bundana ka makamba griffe. Mais conflit za la hate. So ke na wenze. Batu basala ka makelele. Ya ko somba ko toyo. Mais conflit za la hate. Mais l'église soka bobe ba ndu. Nganda diamba pe ala rabo. Nganda diamba ko tu diamba dongo. Nganda diamba. Donc na soyi ya che soyi na e pa. Apesi muninga. Muninga na pazu ya che soyi apesi muninga. Mais l'église kaka kiti yo vanda ki soko telemi mutu mso vanda te. A mona ko lokia. Et pe batu mingi ba koma na ba régime privé. Nanda kamuni ngakuti pondo au diate mais chez ali rapo pasteur linka ka banda rote ya bande baneti sukatike la basegonte akotike la segote akotike la sego pourquoi akotike la segote pour sa mission na ye ayi la ki donc ba ya ki pona ko bongisa te ils ont venu pona ko menacer tata Simon Kimbangu yanga ebisi bango bino tout boza ba provisoire mais alors papa parce que na Jérémie 23 na Jérémie 23 verset 20 alobi so ki posa nanga esilite kanda nanga pe so posa nanga kokisa mite kanda nanga esilate ana kanda misko tozonga siko na Jérémie chapitre 20 kaka na Jérémie 23 to bandana 1 alobi malheur au pasteur qui détruit bato bazo détruit le peuple na ye bobengani bango bozisu na bango te hein bobebisi bango ngana ko yako luka bango so na ye nakuti bango te ngana ko bengana bino so na bengani bino na ko landa bango kote bakendaki na kozongi sabango et puis na kosala ba nouveau pasteur ça veut dire idéologie faut ça la force hein na kosala ba nouveau pasteur bangonde
si comment ces gens là bah comme déjà mikolo n'a pas le mot vérité bah comme déjà mikolo bah ko kate bible le bible gêne ne bah ko matangomba bah le bible mikolo ta matangomba bah gêne ne bah matangomba bah tala ah qu'est-ce que c'est matangomba et si mbata to chakal bah chakal vous comprenez mais l'autre ce qui nzamba lo ba ki jansi ozala mokonzi quel que soit okomaka mokonzi quelle que soit difficulté yanga lobi to zizi la to emba ka nzembo moko nikuzuka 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 fumu kaze yemo tadikanda nzambi takasi moka to zizi la bayembi risu nzembo moko boye bayemo ngekwa dimbuka lepi kundi kuzuka niko kanavuku dieti kwiza munza kule mbisa vi lako atavuya yeye babiso ba kester nkamba restera toujours lié se mais papa kese tozo tuta tolo na ba auto yebie mais kasika biso mo pe ba jeune pe to sala berer tozo ka kor ya papa diangenda to bamba mabanga papa simo kimba to rejeta kai yeah ye papa diangenda to bambie mabanga to fingie moyibi ndoki ibu boye na boye sor na mwezani bambuta basali bapesa pa, papa diangenda carte ya mundi à l'époque Foncobert ils a du groupe abayaka ba riposte. Et ça, c'est l'événement dans la Bongolo. Parce qu'à l'époque, le premier secrétaire à Bongolo, c'est papa Moussaka Manuel. Moussaka Manuel. Il y a un secrétaire, il y a Liboso, il y a Bongolo. Parce que l'église à Bongolo, pour y aller à Bongolo. Et où tu as dit, on a Simba 37, dans Foncobert. Oh, oh, Lelo Mariano. À l'époque, secrétaire, papa Moussaka Manuel. Bah, yé. Parce qu'on a, na désordre, les kakawana. Mboa, abomi, moutouke, boumi, mboa. Allez. Papa, d'un gène, d'attendre à Yaki. Allo, baguine. Abengi mfumu Zakaria, ABC Zakaria mfumu. Tala mbwa oyo. Nzela nini? Nzela oyo mbwa oyo okendi. Sikonde na hizo ba verite. Biso toza a besoin verite papa kese, lo ba verite. Omoni lelo na eglise so ba telemisi ba nankole. Na ba Kongo. Na ekolo mususu ba nani ba telema kebele. Na moni bino ba tribalisme za makase. Tena etela ngiso na memayo. Ok. Oko prendre eh? Ba Congo ba télé makebele. Hein? Ba on ba vivre ka événement. 5 mois. 20 ans kotoyo. Ebele soko baza wapi? Ebele baza wapi? Ebele baza kotoyo. Na kasai, na katanga, na bandundu ngala koma na mushi. Ba yambanga na mushi na koma na mushi pa papa ngenda lala 7 jours na mushi, bazwa kai na chipo inebale. Ti na paroisse. 7 jours. Alala wana na koma place wana. Nazwa ba photo. Nazalaka na papa mwamba oyo ya Yerusalem azana nkamba temwe hein tango batelemisa bana nkole batu tout na église batelema bana nkole na allez ba napesa nga document na tanga document na sala photocopie na mona ndako et tant que chercher indépendant en histoire des origines agramatos moto atangite nazaka na mayele hein aka na mayele voilà merci mayele ya nani père na biso avako fa ebisinga so lingyo luka mayele kokende pa ya muyibite kende kaka papa tanga salisa ka bato yebise papa zwaka musapi uchanga na koma na mayi yebisinga sorte ya evenement nyo sorte le kana papa danga na lobi soki bino bofuka mite tapi meza na bato ba kusa nini meza na bato ba kufuka ma ça veut dire yo nengo zo baby sa hein meza na muto pa respecter bazali mais parmi bato ba baby sa kawana meza na muto moko pa infiltré yenda yaka kufunda nzamba chaye kuna poa yaka kufunda makambido bosala aka hein barbi maso tozo sala nzamba omone mais moi kester regret nanga etant que kimbangiste etant que descendant etata simo kimbangu parce que pour être pour la lobi nini pour la lobi ba disciple à Jésus-Christ zaka ba janté ngape na mona kiye ngape na mona kiye ngape na disciple ngape na mona yi ngopra
Voilà, merci nao papa Kese, to comme na suka ya masolo na biso papa Kese message nao ya suka par rapport ya masolo oyo ya toute autorité vient de Dieu. Oyo biso biso ke ya na ngwe pa nzambe te. Pourquoi to kota démocratie selon démocratie en monde comment que autorité tout et comment le peuple et comment la bas mais la voix du peuple n'est pas la la voix de Dieu. Na zo biso lo moko ba Congo bazana ki sainteté sokotali la majorité bato tout bazoka molimo ce sont des ba Congo bato tout bazo maîtriser makambo ya nzambe ce sont des gens des bandundu yango moni ba mindele batonga ki kinzambi miso kinzambi na bandundu batongi ki sante wapi hein na ba Congo mais le pouvoir ya royaume au Congo ezala ki divisé na trois provinces c'était ba Congo bandundu na Katanga voilà. Katanga ya royaume Lunda oyo Yandeko ya Muteba ba neve ya roi Miniko. Voilà. Ya Ntinuwene ya clan Lukeni toujours na kati ya Libota ya roi Miniko. Vous comprendre? Mais à un moment oyo, ils étaient prêts batabandundu bazwa eloko oyo. Désobéissance. Ya ko simba kor ya Nzambe. Bazana même libabe. Libabe, batobandu nous bazan libabe. Attendez. Kasi mais pouvoir ça pouvoir c'est pour les gens de Bandundu. OK. Hein? Parce que même so donc aujourd'hui Bandundu ce sont des lévites. Baza ba lévites. Ba Congo, ba juif. Ça veut dire grâce ça ya bango. Grâce na vision ça ya bango. Mais lecture boyé. Les restes ba tuna ba tout parce que ba savant ce sont des Kasaïens. Il y a le Bumba qui a trois provinces. Katanga, Kasai, Naluozi, Baluba, Bakasaïen. Bazana vision, il y a un savant. Oh, n'est-ce pas que la Kiango. Bango Bazana Katia, il y a gérance Wana. Les gens de Bandundu na Katia Bible. Les Bakongo na Katia vision. Les restes Wana, Bazapena Onza, Bazalanin. Répartition. Na Genèse 49, Jacob a appelé ses fils. Abandonne ça la répartition. Yo, je qui répartition nini. Qu'est-ce que la répartition? C'est un lévite. Et tant qu'enseignant sacrificateur. Sacrificateur. Voilà, merci papa Kese. C'est pourquoi mon ni. Azo pesa ba indusa. Tata Simon Kimbangu Nzambe. Bomata. Bokita. Sans que tata Simon Kimbangu aloba. Lipa lobi. Bosso mbango 1000 francs. Ah, mais papa qui essaie, yeba ke likambwana oyo ya kor ya papa di ngenda simbaka bana ya Kongo mobimba epi bana ya Kinshasa mobimba epi bali basengina deja bolimbi si to yambaki deja ne ko wana. Senga makaboye na zoye. Deja basenga deja. Na zoye bisayo bolimbi se senga makaboye. Tango sele makana burgomestre zalaki. Na bolimbi sana burgomestre zalaki. Asinyai mukanda. Hein? Asinyai. Ale ba notable. Et let's go. Papa Mbenza lobi soki oyena nkambe simbite zonga na famille bongisa na famille so na famille simbite tala na entourage mais aussi simbate ka pona ni yo tamuli bandundu. Voilà, merci papa qui a ce message na ya suka par rapport ya masolo oyo message ya suka muyibi akota na liese ndoki aza na liese ko il faut ko détruire malembe to sokende ya lobi bino bakana na ye soki bo koti na brutali so bo lobi to bengana bango avant beaucoup tambo ke kobeba bino bokota nakobando sili sabango ka malembe male male malembe ao sili sabango male malembe bakosila bakotuna ngulu bakosila okoprendre okay. Mais pona lelo oyo pour être kimbangiste papa lobi moto azandokite courir de jipote a sepela okay. Mais or que le plus majeur méchant c'est ndoki. Mais alors, à l'obipé, pouvoir, il y a Jacob Essil et Tigali Ezaou. Pouvoir, Jacob Essil, c'est quoi Ezaou, c'est quoi Fazoua? Mais ce que Ezaou, t'as raison, Zouango, ok, à l'obitika, ma ponami, basala. Jacob étant que mon ponami, à Sali. Ezaou, c'est quoi étant que mon yenge béni, faut assepé là. Bah, qu'est-ce que c'est? Bisonga na yo, bah yenge béni. Mon ponami, aboye go tigati. Aboye po elengi. Kangamira na mo. Elengi. Elenga matungulu na mayonnaise. Kata koyo otala pe yo sikoyo yo moyenge benozana nini ozana logo. Chaque chose a son temps. Chaque chose a son temps.
toutes choses, on trouvera quand même la solution. Jérémie Dolo en a philosophie na lobby, lorsque vous ne comprenez pas ce qu'on cherche, vous ne saurez pas ce qu'on trouve. Ouais. Bake, ba mon simbikate. Ba ye de na 11 mois ya papa mfumambanza. Ba ye kozong salingomba. Ba zuila ngopana. Ba zuila ngopana. Tango ba ye kozong salingomba na 11 mois ya papa mfumambanza. Ba zuila lingomba panane. Voilà, merci to silisi émission na biso pona lelo et merci na bino nyo surtout et zalaki bongo et miso le savoir to banda kolobela masolo o ya toute autorité vient de Dieu. Et pesi moi passe na bandeko bake ko simba trône ya Nzambe. Or Nzambe alinga raté batu ba déranger soki za kimia. Tu évites sor na ngoso ke za nini? Pardon, accorder na minute na bitu sho. Papa kese. Yo, omoni makambo yo. Mais makambo TV pezangonga. Soki sango ke souke ko ya. Te oyebi ke TV zangonga, te va comprendre biso na ngonga. Ah, ba pesa ka biso ta ya ya osala makambo yo. Yango tozo senga studio photo zo a ba pesa biso ta. Te va comprendre biso te. A ko Japan. Oh, azo pa ndenge ni. Na pesa yo a ko Japan. Na betolo li sese moko. Caméléon, caméléon, ligorodo, namuselekete. Bayokani, ba matana c'est un bila. Abida, ah, bila, c'est quoi ça, bila ya ligorodo. Abisi non, viens muselekete comme yo zana ba danse. Matabuka bila, ouba ke langa to dame. Muselekete banda banda ki kola lia bila. Caméléon, abisi me vie. Bwa ke langa abisi muselekete. Na yo ligorodo na linga ba désordre te. Na linga ka dérangement te sona oli bila muta dérangenga. Ba matisye nan zeta mbila, ba matisye ko matisa. Mbila pe ya yete, abanduli ya mbila. Ligorodo na se, amuna kaa mikokoli. Ah, vie, ata moka ebisye, nako tomboka. So nako deranje nga sunde na oli ya mbila na ufashi. Ake panganga. Nganga ebisye ko mwona pasite, jwa matiti. Chaka ka pene pene ya, chaka nasan zete, pelisa alimeti. Ligorodo pa ye, asangisi matiti. Ache alimeti. Musileke ta sengabia pardon cela n'a pas ça yombi na bisie le gorodo pa bisie ngai pe so na zo yete la moto na linga deranger mate hein batu ba mata likola nzeta mbila ba liambila simoki mbango simoki mbango senga balubi ba linga deranger mate siko simoki mbango na se nzete invitation 2021 ache moto batu bazolo ba kimbango boma kimbango pa lobi ngai pe na linga deranger mate so na zo yete la moto. Voilà, merci. Merci na masolo ya moko esenga kambian se emisyo ezala bongo. Voilà, to bandeko kolobela désordre na kati ya liesin. Toute autorité vient de Dieu, kasi to kote na biso démocratie, ba peuple nde ba koma kopona eza esusu Nzambe te. Alors posa ya bato eza esusu posa ya Nzambe te. Or, il fallait ezala nde posa ya Nzambe pour être bato ba sepela. Voilà, ezali nga bino nde ko Jean-Simon Makesa azala ki na présentation na yamela ki bino lelo papa qui c'est hein pour nous solo ma solo na sima caméra na zuli sungia ndeko Levi Kawita aussi Jonathan Bomba Audrey Makela bandeko oyo bozali na Europe bozimbole kana miso le savoir na Congo Kimbang bo contacter biso na adresse na biso wana ba contribution na bino numéro pe ya compte ezali wana na mwa muke na yo oyo zana ngoko ki ko vire wana pour que non a wana plateau ba pese biso ngonga. Bon, a besoin de travailler wana tamulai tous à l'année les cigares moko alors bon contribuer pour être bon c'est pas la peine à matière oyo ya malamu. Voilà na kozanga te ko remercier bandeko bazali na Afrique awa na Congo na Luala ba Okatanga voilà ba o bazali na Ituri na Bunia na Mbandaka bandeko ali tuma donc binu tuba mbote na binu ya tro. Voilà, na Congo Kimbango Europe beaucoup na bongo na papa dit tout mes condoléances à toi na rozanga te ko remercier maman mulu iswami na mon vieux demse mundele mbokali ya papa Sunda na Suisse aussi na maman Magabi tuti ya batuti maman Bakule maman Vicky maman Ginancie mi maman Jili akuna na Saint-Ouen bamboti na ya trop donc pourquoi pas aussi à maman Elisa Kipaka, voilà, bamboti na yo ya mingi. Voilà, ba remerciement aussi na Alberto Mapoto, voilà, nga la mesa na mingi ko benga e makosa, mon frère à moi na France kuna na
na paroisse ya Saint-Ouen hein voilà Moselle Telme Belé ba papa Edizola Ndonga na mama Julie Diakese mama Christine Barbosa mon capitaine Manoka mon capitaine Manoka mona SKK voilà ba mboti na ya mingi bozanga te vraiment toujours wana ya ko contribuer tikete to komisara ye moko yave sa divinité boussole mo pemisi o aina moto ya bomaka yango o aina makelele atako za ndenge nini ye akitisaka parce que azali le consolateur o avani na biso awa o monate ya ye o ina moto ya bomite o ina makelele ya kitisa apre bani o console bani ko kamwa e kayo moko voilà so ki laiso yete to kokutana na biso na bino awa na emission le savoir prochainement bozo masolo mususu alors papa kese moi natikelo 1 minute kaka mon ba salutation na yo tes déjà si au pese ja ba salutation na pese ka ba salutation na ba union surtout oyo ba landi émission oyo parce que ba to baza ebele so ki to bandi ko tanga ba mususu to ko tanga bango te voilà mais na remercier papa Chima Simon ki mbangu Chimanga na shekina kuna na Amerika voilà na vie na ngai José Mandaku na papa Marius leki na ngai petit na ngai Valda na ba mama Rosalie na France ba petite sœur nangai azana France wana mayinga donc batu baze belé ba papa Bertoli na Irlande na pesi mbote po mikolo na zoke soute na pesi bango mbote na pesi mbote na Dems po Dems ndeto bandana bango mi jeska na pesi mbote na Dems ya mbote yango na kombo ya tata Simon Kimbangu Kyangani idéologie tata Simon Kimbangu Kyangani na ba voisin na bino ya mindele bon pèse à bangombote au pèse bonjour yeb sae tira qui met Simon qui manque en zala na autant à retourna au benji kotoyo toko expliquer mundele wana qui est tata Simon qui manque en gagne voilà merci na kombo tata mwana molimo santo amen ok so qui la iswa et te to tira na biso na binone miso le savoir to mona ni bongo à la prochaine.